Conscient TV. Le lot, moko ya bino Congolais nga na kati ya Montréal. Toaki moko luka moko ya biso mokambi mona nzila Congo. O bon to kolobela bon masolo ya kafu masolo oyo la musaka bongo éveil ya conscience ya moto moindo tandis que moto moindo abungisa bongo boyebi to abungisa bongo moto na uta kala uta bongo mindele baya bongo na mboka Congo. Ya bino ndeko na bino na kati ya émission Congo ya Bwanya na chaîne na bino ya Congo Conscient TV. Nde to kamba bongo moko ya biso to moko alobela bongo makambo etali bongo boyebi ya moto moindo. Sans plus tarder, après moto na nga nyonso na bino bayebola na kanga bongo na chaîne na biso Congo Conscient TV kuna na Europe na Amérique na Asie pe bongo boni to sente na Afrique bandeko na nga tu yangola ba kombata tu yangola oya ya vuvamu apesi no bayengi ke mibele esika bozwami to ko ba mosala o parce que mosala o ezali mosala o to ndima kosala pe to kena ontinu na suka. Sans plus tarder to kene bon oza bon invité na biso poto kwa moko ya mamondo na mituna o to eli bon pona mokolo malelo pe kwa moko ya no bon na mituna na biso ile pesi matoni na bino so mbote na bino ndenge to lobaki lelo toza bongo na kati ya Montréal esika wapi to yambaki bongo moko molobeli to pe ambassadeur ya vuvamu na kati ya Canada. Bon sans plus tarder pona ko kanga pena maloba mingi te nde to kobengisa bongo invité na biso bako bongo ko ya pwete ba nini o ba eli biso o mokolo malelo na miko na biso to pe na chaîne na biso o bengi bongo Congo Conscient TV nde to kota bongo tata Kimabel so ba bongo ko ya pona ko se présenter devant ba téléspectateurs yengi matondo. En tout cas ni asa bien que mokolo malelo tambeli bon ambassadeur ya vuvamu na kati ya Canada na kati ya Montréal. Nde to kanga bomba ba mingi te to meka bon ko pesa bon espace ya ko se présenter devant public ba ba bon baza nani elo ni ba ko sala awa pe ba lingi bongo nini tanyeke ke nous maboka bino so ko se présenter devant caméra na biso o isa bango baza nani to pe bo nini awa matondo mingi ndiko Kongolo yenga ngeta biso komo na biso tata Kimabel anene tozali bongo moko mobubi na lisanga ya vuvamu fotoka bana pambo fidila ingeta toye bongo na mabele moye na tina ya mosala moye tozwaki tobekamaki tope bongo toponamaki mpona yango kokende bongo kona mosaba indo na bongo bisika nyonso bazwami pe bongo ne leko oyo toali bongo na mabele ya Montréal koya wapi lisusu kosala mosala ya tata mokeli balongo na bakoko mosala wapi bongo mosala kifumu kimbangu na 1921 pe bongo wapi mosala ya kipavita nengo mafuta mbuta machua pe bongo balongo na biso se matu yaki na hotalisa na Kenya ya yango matondo mingi na bandi boti bongo komona bango tata Kimabel nene donc la bongo so benga bon to benga bon ambassadeur dans sens que parce que bango baza sous na mboka Congo te baza bongo na mboka libanda pona bongo panza bongo sango ya lobika ko so moindo tata question ya yambo eloko nini saki bino na jeune bato mona no jeune bo ba benga ka vuvamu bon na ebite terme ba employer la église ya bakoko parce que okoti na vuvamu komi koko eloko nini yo jeune kitoko vuvamu na ta vuvamu obangi teke ba fingo pe koko matondo mingi yambo soki to kala bongo bien na mutuna wana ko lo boye baye o balobaka lisanga ya vuvamu ezali bongo pona bakoko bazalaka pena na libungi makasi na lolenge nini ingeta yon toluke na kodimbola etinda ya yambo pe etinda ya liboso ya tata mokeli epai ya bayindo yaki bongo pa yaki pavita na koliki yanga aza mokolo yaki pavita na wanso zongi yazalaki na 20 ans enga lelo naza na plus de 20 ans donc yazalaki kutu plus jeune ke ngai oyo ya lelo donc toba ke ninga bato ba ke isanga vuvamu za isanga bakoko bona basala na bango erreur baza pena na erreur makasi ingeta erreur penza makasi pamba te koko aza kaka oyo aza liboso na yo to pe to kozandakisa lelo yo tata Kongolo yenga ozali jeune oza papa mais oza pe koko na paragraphe moko songolo ndeti ndakisa mwana ya cousin na yo mwana ya cousin na yo moko cousin na yo oyo te bon papa na yo aza na bandeko na ye aza na oyo kobenga wa cousin mais mwana na bango akobenga yo koko akobenga yo noko donc descendance wana donc koko ezaka te ba oyo ba komi mikolo basimi bangi te ngana za koko
parce que dans la batu oyo bazo bien nga koko lelo wuta na bota mai kuna na kata libumu bazo bien nga koko par rapport ya famille donc koko ezaka te faut koma mukolo za na mandefu te nasi bandeko na nga bosiko za bongo e ya nopene ya motuya même biso etungisaka biso kolandela ndenge bato bakakeso koti na vwa mokokoma koko bakoma baterme ebele oyo esalaka bongo ezongisaka bongo bandeko na so miso nsima epesaka mpasi komona eloko ya bongo taki mabele po tokende bongo mosika te tokanga maloba te mpa na biso moko toki totuna mpona nini vuvwamu epuis vuvwamu ekosala nini leko parce que bata nyonso biso ebotama toyoka vuvwamu te kaka na eleko tomoni babilenge ebele batoi na vuvwamu tebi te mpona nini vuvwamu na ingeta matondo mingi na kolika motuna eza malamu mingi mpona nini vuvwamu ingeta vuvwamu ezali bongo lisanga oyo eye susu wapi kobundela bayindo kozongisa moyindo azonga esika bungelaki na kolika soki bayindo bazalaki na pasi te nde vuvwamu mpe eyaki te lokola bayindo bakotaki bongo na pasi moko songolo nde esengelaki etinda eya na sango ya vuvwamu donc po tozonga ndenge tozalaki kala esengeli tozonga esika tobungelaki yango wana mpona nini vuvwamu ezali lelo mpona kozongisa moyindo azonga na esika abungelaki mpe asala bongo chemin ya sika ingeta moyindo abungaki uta bongo baexplorateur ye kokao mpe bongo na ya groupe na ye bayaki bongo na royaume Congo oyo wapi bayaki kolinga kokotisa bayaki bongo kolinga kopesa mateya na bango mpe bongo kolinga komema ya bango ezaleli ya mabe mpe bongo komema mosala na bango oyo wapi bango bayokanaki kuna na mikili na bango mpona koyokosa moyindo nde ememaki mpenza libungi makasi epai ya moyindo ememaki bongo libebi eza mpena lite ya monene kasi tokosala bongo juste symbiose tokokata yango na mokuse donc libebi to mpe bongo moyindo abungelaki na bonzambe yango esengeli moyindo azonga po ete asala un nouveau départ donc so tocomprendre malamu motuna oyo mpe yanso atunaka biso kambuya esika ozopesi mbote ya mingi nasi ozi bongo eyano bongo ya tata Kimabel wuta bongo na mboka mabele ya Canada na Montréal apesi bongo eyano na motu otunaka moyinda bunga mpona nini vwa moyinda bunga ndenge nini nasi bozwi bongo eyano na motuna na tata Kimabel tokoba mwa moke tomeka na kopusana mwa moke vwa mokomi esika nyonso okia omoni boye na France vwa mazali même kuna vwa même na Chine même na ba end wana mwana bavutuka bazali mais tata eza nini eza kaka bo sentiment kaka po mona kake botango na futa fumukima na kingo bati fula fumukima to kaka ndeto ba tezana opena nini logiste tenano soki bolobi pona sentiment to kolikia mwana nyonso sentiment na ezala kaza lepa baboti na ezala pai na bango kasoki bongo moni babundi bana fumukimbango bazo panzana na lolenge nyonso lokola milinga pamba te na eleko oyo esengeli bongo pone esengeli bongo moni na bileko elekaki bakangaki fumukimbango po ete sango ezalaki kaka na royaume Congo to bongo mona Congo mais lelo oyo sango ya fumukimbango epanzani lokola milinga eza presque partout donc soki lelo bokangi tata Kimabel awa baye baza na ngambo États-Unis batelemi bakolobela yango bokangi tata moko songolo na Chine bao baza na ngambo donc bokoka soki kokanga bana ya fumukimbango te mpo bakomi lokola milinga bakomi presque partout en même temps tokobosana te ke soki tokomi bongo partout ezati mpona kokende kaka komonisa bilongi na babili ya fumukimbango te tozokende kolanda bandeko na biso oyo wapi bamiza elaki kote oyo ntango etinda ya misato epai ya fumukusi na esonga nzila ete atangisa bayindo kasi bayindo mosusu bamiza media babotameli awa bayebi mai oyo tesengeli bayebi kotangisa bayebi kopesa sango yango bayebi kolimbola mai yango te kotangisa ntango oyeba kotangisa tokende tela mindele mpona kotanga to parce que mondele atangisa biso dake touta pa na eve puis zoba te kotanga wana ndenge nini ingeta kotanga wana ya kotanga ya kozala auxiliaire ya mondele te wana eza batangisaki biso po tokoma auxiliaire na bango kasi te batangisa biso po tokoma auxiliaire na bango eza clair parce que bato mayele baza ebele bato balobaka français anglais kozala mayele elobi teke koloba langue toaprenaka yango toaprenaka langue apandre yango zwango kozala mayele elobi teke na lolenge wana kotia biso baklasse ebelebe te bato mayele na Afrique lelo baza te bazali te pamba te batangi na posa ya mondele nakolika ngai na yo témoin uta bakoko na biso basalaki bongo bakoko na biso basalaki libuka ti lelo bato mayele na biso ya lelo bazoka kodevelope libuka te donc bato mayele na Afrique bazali te esengeli na bato mayele nde baya na Afrique yango moni siku na semono anda mibeko ya bikela ezolanda bongo moyindo partout azwami po ekende kotangisa bango nde botuni tokotangisa nini tokotangisa bango mibeko ya bikela mibeko ya ebandeli ota mokela asalaki nango mokili nde bongo na eleko oyo epai na esonga nzela fumukusi to na ezapa na ngola nde na bato oyo bayebi kotangisa yango bayebi yango esengeli na bango bapanzana
bakende bongo tangisa mokili pamba te fumu lokola missionnaire ingeta missionnaire batie kosala mission na lolengo wana. En tout cas andeko naza si bosantir bwana oyo ezobima epai ya tata oyo bobengaka bo bakoko me maye mazoloba ingeta oza pena koko parce koko pena aza motu aboyi mabomba mikoko aza motu ayebaka parce koko aza oyo afungolaka bongo nzela nde tozomona tata azopesa pena biyano na mitino totuna bango totuni bango si religion baexplike totuni bango si revouvant baexplike. En tout cas matondo mingi na bino oyo bozobunda mpona bongo koluka bongo lobiko loposo moyindo mpona koluka bongo moyindo azonga tomoni batouche po moke mundele totangaka po tozala baauxiliaire na bango mai esali zomwa mpasi po biso mpe tomonaka soki bobimi libanda eke oza na diplôme te baamoni eloko pamba papa tomekana ata mwa moke ata mpona 30 seconde na pamba bomekana koexplike na mwa moke sikoyo baoso batangaka wana pena batangaka na afrique wana don batika na bango kotangaka kasa mindele po bazobima baauxiliaire ingeta na kolekya motuli eza malamu kasi soki tokotanga kaka na programme wana nde kozala mabe kotanga eza mabe te kasi mundele azotangisa biso te po biso tokóma mpe lokola ye azotangisa biso nde po tokóma baauxiliaire na ye donc asalelaka biso lokola baeteni na ye badeshe na ye na lolengo wana. Donc soki bayindo bakotanga il faut baya na religion africaine baya kotanga na lolenge ya kiboyindo oyo kosala. En tout cas makambo eza ya koyinda eza pena makasi mingi mais toyoki bolobi vuvamo mpona nini kaka makambo ezaka na kikongo tiku miasimono anza makambo ezaka patata mama nengwa mpona nini kaka makambo ezaka ezaka na kikongo kaka ingeta so makambo ezaka na kikongo pamba te kikongo ezali langue liturgique na biso langue oyo mobikisi na biso bayinda lobaki matondo nini nayesi kozwi bongo yano bongo na motuna na bino tata mabel na Congo à part vuvambo eza so na lisanga moko te lobelaka soki bayindo to soki ezali mpona nini te nyonso bozala ensemble mpona bongo kolobela soki pena bolobelaka kaka komba mokimango ye moko mpona te nyonso bosangana soki eza te toza kaka vuvambo to soki ezali mpona nini te bosangani kaka ensemble. ingeta matondo mingi fumokimbangu azali trône ya nzete oyo abimisi bongo bitapi ebele ebongo bitapi na bitapi eza na eboteli na yango kasi na Congo lisangi eza kaka vuvambo te tozali bona masanga ebele oyo elobelaka bayindo kasi wana eza mpenza point makasi te pamba te elanga mpe eza monene eyosenga basali bazala mpe ebele nde na ntina wana okomona masanga misu mpe ezali ebele kasi ndeko mopandisa yango bino bosimba boye fumokimbango azalaki trône ya nzete yebaki nzete soki bakati yango ebimisaka banzete mike ebele pene na yango kasi ali na nzete moko oyo ebimaka ebongo ekendaka au sommet ingeta kasi bandeta nyonso wana ekoya kaka na ntina epesa bokasi na nzete oyo ekokende likolo ingeta na lolengo wana nde masanga eza mpenza ebele. Tomoni bino na Montréal awa tomoni bozalaki bongo fale bokende kosala bongo projection ya film ya Kipavita mpona bino ya Kipavita azalaka nani epuis mpona nini bokumisaka ye mingi bongo na yambo wana ebandeli awa tokotanga komba ya Kipavita eza bongo motinami ya yambo azalaki bongo elenge na age ya 22 ans mpona nini bopesaka bango valeur bongo ole bopesaka mari ya valeur po mari enda boteli biso sauveur oyo tokotuna yo motuni na question toya mari aza mama oyo aboteli mobikisi ya mokimba oyo mpona nini bokumisa ya Kipavita boyaki bofinga nzambe oatina so sauveur na nzela ya maria ingeta ya Kipavita asengeli amérite lokumu nyonso oyo asengeli toute lokumu wana il faut ebakisama lisusu makasi po mikolo ekoye kozala ete bandeko bakozala na États-Unis na Canada wana Belgique na France partout bayindo tobimi biso nyonso direction mbanza Congo ingeta mikolo ekoye efeza lolengo wana kobima pene ebele pamba te azomérite lokumu ya lokumu po makala na esika yo mwana liboso ya papa ya famille okomino komérite sikoyo ye motindami ya yambo ya tata mokili komoni famille tasa bino ke bato oyo balongaka bango te yango moni na participe na débat na bango ebele na namoni esika moko te bakoyisama po bazala toujours na baargument solide ntango bapesa baargument ngo na yo moko pene oyoki pino santika obike te fo naluka sikoyo nayeba ya mingi ato bantiki masemono anda bino bayebana mposa kotanga na bandeko nanga tu oyo baza mona Montréal na kopesa maloba bakoloba bakopesa noma information bozwi vuvamo awa na kati ya Montréal na kati ya Canada nde bakoloba bango na suka mais soki oyo toujours kotuna mo mituna na biso tozaki mabele toki toyeba ntango lelo
peuple moko akota na passe et non on ça la mate peuple akota na passe ingeta eloko esalamaka mpo peuple akota na pasi motimi eza malamu peuple akotaka kaka na pasi soki atiki ya ye bokoko atiki ya ye ezaleli atiki ya ye lolenge alandi adapte lolenge ya bato mosusu nde kosala ete peuple akota na pasi ndakisa ndenge tozali awa biso na bino soki topesi mokongo totali na nsima tokomona ete bambasi oyo bazala na basakana oyo loposo pembe na bamama na bango na bapapa na bango baza torsi ni baza presque ni bango nyonso totali na nsima kuna baza presque ni kasi sikoyo soki mpe mwana moyindo aye azwi ezaleli oyo wana abosani oyo ayeke biso mama na biso soki azalaka na elamba na ndaku mama so alinga te bamona bikini na ye mama so alinga te bamona elamba na ye ya kati donc soki abosani mpe ezaleli mama ye koexpose yango libanda awa esili babungi nde kosenga sikoyo ntiki wana iya po etangisa bango ezalaki non wana ezaleli na biso te ezaleli na biso ali boye la preuve ane mpa na bango eza normal parce que Jésus mpe ntango akufaka azongaka na ye na litaba na ye taki mobikisa azongi na litaba na miso ya bana etikali ezaleli mpa na bango bango bakufa basekwa quand même yango sikoyo toyebisaki bino ke mine tokata bino maloba classe wana batangisaki biso ezali ya malonga te donc qu'est-ce que tanga eza ya malonga te donc eza classe moko triqué na toute pièce ya triqué po ete tokokaka koservir bango ya baposa na bango nayebi te nayebi toloba nini tataki mabele mpe nazoloba azoba na bosembo nyonso tataki mpe bozala na problème mondele to nini likama soka mondele asala bino mpena nini mpena tata ingeta toza mpe na problème na mondele te katoa na problème na système mondele imposa système azosalela nde toa na problème na yango mondele azala na mboka na bino te kasi mondele na mboka na biso te mais atika système moko na mboka na biso oyo esalaki non ata tosali ndenge nyonso tokotaka na système na ye ndakisa mondele ya suta mboka te asombaka bato neti na ntango akaka ndakosomba bato na basime de noir asombaka lisusu te azwaka aso bato te mais asala système ya bourse donc vedi soki kuna okomi mayele opesi bapourcentage ebele par rapport à classe na ye oyo atia kuna atali ke mwana aza na bilembo boye osali robo mwana aza na elembo boye osali eloko moko boye songolo baye bazwi yo baye na yo kote oyo asala bango donc eza système mobimba atia fo kokata système wana nde biso toza na problème na système wana tobunda po tokatisa yango bokana système wana ndenge nini nakotanga nsima mono anza libengisa bandeko na nga nyonso oyo baza kotanga ntiki na semono anza mpona koyeba bongo loi ya création so oza mpoza koyeba loi ya création omiyeba to oyeba mpona nini religion vovamo bofinga wana mosika te bandeko boya boaproche bango boya botuna bango bazala na mituna nyonso donc bazala na biyano nyonso na mituna na bino botunaka sur création sur arrivage Jésus sur donc makambo tu histoire bakoko na biso bazala makambo te obetela bino tataki mabele boboyi système ya mindele na bino bo ana poto vous se contredire bino mo lisusu boyi système ya bino mo awa boza na kati ya mboka na bango mais système ezolanda bino kaka ti awa ingeta matondo mingi na kolika bakoko na biso batambolaki na mobeko ya complémentarité na ya domination moni boye kose compléter awa toza toye na système ya mondele te kasi toye na complémentarité na ndenge compléter na ndenge nini ingeta complémentarité ni koloba nini tata mokeli to tata ntango apesi yo azali na mokili makoki nyonso ntango opesa yo apesi bino makoki na bino apesi bino ngula makoki na bango yango moni na eleko ya ba Moïse ya Jésus ba Joseph baye kotanga kuna na Felika preuve ezali bango ba preuve ezali pyramide batonga yango eza biso ba noir na bango donc on peut participer na construction ya pyramide parmi bandako etongama pe basalaka ba menuisier ba charpentier basalaka wana bayaka pena kotanga wana donc na bino tuna bavutuka bosala nini na mboka bindele nasi boke yano oyo tataki na bela pesi en tout cas yano eza simple ya comprendre que tozovivre na loi ya complémentarité oyo tambokela tia kati na donc tasalaka moto asalaka ye donc akosala ero moseki kozangaka esenga na yo donc nasi bozwi oyo tataki na bela ati kopesa biso awa tataki mabele nasi zokoba na kobetaka lisolo ya kolamusa bayindo basala nini mpona bongo kolanda bongo sango oyo bayindo basala parce que moyindo abunga moyindo akoma na ye ignorance ko moyindo akosala nini mpona pena alanda sango oyo ingeta moyindo mpo alanda sango oyo esengeli na ye aboma liboso orgueil aboma liboso kotya kibuye aboma liboso baétude nyonso oyo asali wana oyo atiaki no nga naza docteur naza licencié naza boye aboma nano yango soki abomi yango
akoya ko comprendre que eza na mai na biso moko esengeli kozwa yango nde kotia yango na esika oyo esengeli ingeta. Donc moyindo amikisa nano aboma orgueil, aboma nano ke non nazozwa mutuka oyo nazozwa mbongo oyo pona mutu moko songola salelaka ngai te. Moyindo ayeba ete ngai soki naza nango eke libota nyonso eza nango te seke naza moto te esengeli nga soki naza nango entourage na ngai ntonima nga mpe ezala na yango. Aboma orgueil aya azwa makambo oyo atanga yango atiango en pratique akomona ete akokoma lisusu motu monene koleka ndenge azokanisa za lelo. Matondo mingi motuna oyo euti epai ya mama na nga abotanga Miclaire Ngunga apesa mbote ebele abina tuna mpo nini totikaka na religion bakoko na so batikela biso bino bosi kochange so religion bakomisi na religion vamo bana abe bango ntango abotamaki bakoko nango basema kaka missioni que Jésus a été le seul sauveur, il est donc fils unique en Zambie, toi on Zambie à part Jésus. Même la Bible est tout le monde a la Bible, va comme là sur la Bible. À part Jésus, fils en Zambie, toi on a mutu donc à part Jésus sauveur, toi on a mutu mutu. Nous bouillir là ba religion nous balusi makamu ko on va n'importe quoi théo. Ingeta matondo na koliki a été esika mama tunaki motuno wana bino boya no la bango soki bango bayeba ki missioni. Pour battre mon soleil, il y a catholique qui bosse na bango, bazalaki. Mais so ko ba yeba ki missioni, mo ko banga pe na be catholique. OK, nyonso wana missionné botami na kata catholique to protestant. Il n'y a pas ça, catholique pe yaki na ngoko ya. Donc eza ba religion ba kona so batika côté la preuve année, ba bonzami ba bota makana yango to memelaka yango ba. So za ki ba bota makana yango, abota mana bonzami nini. Soki eza ki aribia bota mana missioni. C'est que bateau yene ba bota ki ye, bazaki na missioni. Mais soki bandi ko zonga siko na ba génération lekaki a comprendre que non bazaki pe na missionité bazaki pe na ba catholique te bazaki na bonzambe moko songolo nde bonzambe wana yango biso toyeko zonga susu na eleko oyo bonzambe na bango ba kozonga na eleko oyo. Donc cela veut dire bonzambe ya bakoko na biso donc o basamlaki Jésus te basamelaki donc nzamba pongutule donc directement au lieu de passer par Moïse par Jésus par ni donc basalaki eloko wana te sans plus tarder okanga maloba mingi penati tuni toyeba ana Montréal soki bayebangi bacontacte bino to bangi bayeba po bayeba kolanda yango bakolinga bayeba batanga ntiki masengono anza bacontacte avec Kimabel taki bakosa bino nini to bokotikela so bainformation to bokopesa bango po bango bakocontacte bino to nini ingeta matondo mingi na baebongo balingi ba zwa bainformation nyonso nakolika na Montréal tozali bongo na croisement P9 Laurier Est, numéro 3690A, numéro de téléphone est 514-627-3118. Na bayaba so bakobenga tokoyamba bango pona bongo so la makambo oyo nangonga nyonso akobengela en tout cas tozali disponible pona koyamba bango bongo na masolo oyo ngeta na kolika leteni wana ya na bayenso wana pona kolanda bongo Kimabel to pe kolinga bongo kozala information mingi sur Kimabel toza pe wana pona kopesa bino mais bapesi daya ba information na bango pona koyeba so na pona kotanga na asir à part bino bozana bato mosusu oyo bosangana na bango deja to bozolinga nanu bokanisa na bato koma ebele oyo banda kosangana ingeta yambo bandeko wana baya lisusu kobakisa bokasi na bango na etumba oyo basi kobakisa apport na bango na mosala moye pambatali mosala oyo ekomema bongo lobiko ya bato ebele kasi yo ndima na yo otangama na banemaki bongo lobiko wana ingeta bandeko bazali to bandeko ebele awa kasi soki bongo bino bokoya soko bakisa bongo loboko bokoya soko bakisa bongo lisusu ya bino bwania boyebi oya su bongo malonga pambati tata mokeli to nzambe bino obengaka apesa moto na capacité intellectuelle na ye na capacité bongo ya raisonnement na ye ndi raisonnement na yo wana bwania na wana to ala ngoposa tango koya kotanga nsiku ebala na na lolenge na yo na bombasi na yo e opesa su bongo bokasi na itumba oyo apesi bayenge na nengwa kamiti isika bazali bongo na bana ya kipavita bambasi na biso bambote ya mingi napesi bongo bambote ya mingi pa ya mbasi makwiza bazali bongo na ete na mosala mpona bongo kolukaka ndenge ezalaka napesi bongo bayenge ebele na libota na nga mobimba tata kubi kuna na Angola napesi bongo bayenge ebele na mwana biso moko keju esprit supérieur mponga abengaka bango mbasi ya molimo donc mbasi ya nguya na mama na ye vedi donc napesi bambote ebele na batata esika bozali bongo na mbasi flash double click
en fait na mbote belé tata makengo lumumba mbote donc bino tout na ngola pesi mbote. Est-ce que vous avez un message à ce qu'il y a repéré na bandi ya suka tena suka na nenge ya émission na biso ya repéré na ba obalandi bino to bozana eloko message mo pesa bango ingeta na kolika message ya kopesa alieki mingi ya kolobezali pamba te toyebi te bayindo bozana ba préoccupation belé bwana ba mituna ebele boza pe na posa koyoka makambo oyo na ndenge moko ya ebele kasi toyeba ete etando zali bongo ngonga todefaki bongo ngonga moke kolanda bongo lolenge tokokeli na mokolo na mikolo ya lelo to na mokolo ya lelo kasi message ya lika kana bandeko banso ba ebongo bokolanda émission moye bozala na mboka nyonso bokozala ingeta bana ya fumoki mbango bantelele bazali wana tango bongo bokobenga tango bokoluka contact tokozanga pete wapi kopesa bongo bino kolanda esika bozali nani azali wana po adirige bino kaka na meme sango ya lobika loposo moyindo kasi soki esali yo pasi komona ete bilenge boye bazali kolobela bongo lobika loposo moyindo kota kaka na chambre singa na tata akela likolo na si atalisa bino soki penza makambo oyo eza ya solo atalisa bino pona nini kaka sango oyo na eleko oyo atalisa bongo bino pona nini kaka bilenge bana mikende bazwa sango oyo na kolikia atalisi biso na betela bapaya ete jeunesse ne avenir à lobby kasi zakte bongo atalisi biso yango bango ba nemelaki biso yango kaka moi rappel pour la classe na bango bimo tebeti tant ozobota mwana inda oza relève na yo lobby donc biso moko nde relève bakoko na biso nde yango toyeko zonga ezali lio wana olikia na mpeto alaki na otalisa ete oyo nyonso akotutama na message oyo abenga biso na contact oyo topesi tope bongo abenga ndeko mopandisa yango akozanga te kotalisa po etokoba tosolola yango na molai na yango atondo mingi fakimbe moi mokia moile biso avant tokata émission na biso si émission na biso kombo ya religion na bino eza nini tope ese religion pe yaka na kombo ingeta na kolika kombo ya religion ezolata mo prophète mobikisi oyo ayeli bino sango yango na kolika biso bayino prophète na biso Fumuki Mbangu nde bongo religion ali kimbanguisme et tout ça la penza angela na esika wana kimbangiste te mais religion kimbanguisme parce na kimbanguisme nde tozomona Fumuki Mbangu mais kimbangiste yango za église de Jésus Christ par son envoyé spécial Seigneur ndenge bakomela ngo wana mais religion kimbangisme nde tozomona bokoko na biso tomona Fumuki Mbangu kuno balobela Fumuki Mbangu dans bayindo baya ndeko tanga siku ba comprendre ki balobelaka mokili mobima pamba te siku ezali mokili donc lolenge tata mokela kelela na mokili na ye donc loi ya mibeko ya bikela loi ya nature andeko sonaki na place na bino mais la kuna oisité te pona kobenga koluka koya kotanga bongo ntiku na semono anza parce que tiku yango ne fin otangi ntiku ozi boyebi otangi ntiku oyebi omiyebi nini ozali to nini lingo sala tala elenge mobali tala boma elenge ya oti ba ba keso ko na vamo komi koko ko na vamo mutu krake donc oyena vuva mu oyo kozande bwanya mayele elenga boye tama manzolo ba to botama to tika mama boete muta panzira apandi ko mingi kudu te parce que tozi bango basala ma musu to senge bango ka mwa minute muketo ba pesela o ba ki na posa ko pesela na age na bango basala ngo bazolo ba makambo kudu oyo ba mikromi ba ko ba kudu te na kote bango lobi na distinction na me talisa bino na kote na lobi na distinction makambo no ba papa o amukolo eza ke papa abotinga mais papa ko se défendre devant elenge mobile lokola bango et ça nga passe na moni ke te vuva mu eye pena ko zongisa pena moyindo bongo na ina place que moyindo aiba histoire na ye taki mabele matondo mingi na tambo pesi biso pena donc na ebite nini susu o bongo baksa na suka na ebite nini o za pena mingi peta misuto zanga ko tuna bino to zanga pena misuto ko loba o baksa pena bato ko na bino pa meka moza mwa liteya ingeta na kolika ete maloba ekosila te pamba te ne leko yo to le lembo ya chaku ya koloba ilongo na mokonzi na biso ya mbo chaku mais tout le monde a batabé ko afinga rabino ba chaku ba benga bino ba perroquet est-ce chaku na perroquet ba ndenge moko so logo meka mo expliquer mo lo wana muke eza pasi mingi po bango sengeli fondengo wana moni ndenge ni esika mosale osalama ya malamu ba o basatandaki te ba o ba ndimaki te ke mosale ko salamela bongo kwanda bilembo oyo tango musu bango bazana ngo te soki bazana bosuka malamu te bakoya ofinga kasi biso totala mingi bongo te ingeta bino bongo yeba kaka bandeko bozali par rapport à chaku azali nyama oyo espèce oyo elingaka te kobota na bowumbu chaku abotaka na bowumbu te alingaka pe te kotika bana na bowumbu kozaka bota na bowumbu akotika soka kufa kotika bana na bowumbu
nde wana wapi ne songa nzila fumukusu kama nzala pa na Angola li bomai na bomoi ye akokite kolinga kotika baindo na boumbu neti na wana tozo elembo azwa elembo ya chaku pamba te kusu boya totanga siku tokosola esu ya mingi ne sika wana to sitika mo mukira ka pomni za anta bedika na vuvamu to sitika tapo na wana so bugo sikira bande kwa so pomni za anta vuvamu na bedika eza ni za majorité na opposition to ndenge nze ba te matondo mingi na kolika botuna ki motuna moko est-ce que lisanga ibun elobela komba fumuki mangaka moko to tabi notiza ibili wana vuvamu elobi lisanga ezaba idita ibele kasi bino moko yeba boyi vuvamu aza mosapia munene alingaka misapi nyoso kasi masanga wana misusu eza nango ba misapi oyo balingana kate bakona koyambana te donc vuvamu aza bongo mosapia munene ya mosapia munene asangisaka yango na yebike takimambela pesi nu exercice wana ozana tembe aluka kosala bongo misapi wasangisa ngo ekosangana te mais so ozali musapi munene oyo ekosangisa bongo bandeko nyonso donc akosangisa bango matondo mingi takimambela obo pesi biso na tabo pesi biso ya mingi nasi bato bakolanda bino bakosepela mingi po tanto yaki basa zo tata kongolo fokutana takimabel ya mbela zo tata wana babi mokambi Angola zo manke bino makasi to pesa no message oyo Angola zo lela takimabel bozo mona na te takimabel bozo kana te mokambi na biso aza wapi ngana zile mokambi na bino yeyo ama kambi na bino ate ba mokambi na ngape na yebe awa na zipe ba cours mo accélérer to pandaka teke zo ba cours accélérer na zipe mo ba book na nga wa yela ki biso akabeli biso ba livre ko yango ne bilembo o to ba sa bongo na future génération zo sa ba ke tento za ki na kate tumba pe yango apeso bilembo la biso en tout cas takimabel to pesi no matonda mingi na tana no pesi biso na yebi ke matonda ya mingi ebi yamba simate do yambi to yamba bino susu mbala mingi po to meka susu kosola susu oyo bongo ezangi na mbala sima en tout cas atondo mingi pona bino sans plus tarder bande ko nanga bobosa na te ko kende moko na chaîne na biso ko linga bongo chaîne na biso donc bo subscribe na chaîne na biso bo commenter bo partager et ko sala bongo malamu mingi nga kongolo inga na linga bino mingi na uti bongo musika na baki bongo nengwa natakala kuna na ana Montréal kala mingi te do kuta na bino to mona bino nengwa kamit mbasi makwiza chatatingi ngunza lwakula bambote na bino yango bayenge na bino to bisika bozali balongo batela bino na pesi bangunza tu ya vuvamu ozo bunda bon sangolo biko poso moindo bayenge pena ya mingi na pesi bandeko nanga tu ya lisanga vuvamu ya vutuka bana pambu vidila tebike tozokuba tujine etumba o tozobunda tujine etumba o tokolonga elongo ezali tokomina na porte ya mandantilulu donc cela veut dire tokolonga po elongo ezali elongo tant kusu échec ezalaka te tabara bongo impossible eza bongo pemba kalunga te moindo abungisa bongo bonzambe na ye boindo o ayemeba kasusu te lelo ntiki masemono anze ye pona kozongisa bongo susu moindo conscience o abungisa ndeko yo na poso tanga yo na poso ba information ya mingi takimabela za ana Montréal apesi adresse na moto to ko afficher sur adresse na bona se po mona ngoke esika takimabela zalaka ndebo komona yango boye ebele kotanga bokomona so ekala mingi te ana mabele na bango pona ko so be misoso ya mingi en tout cas botika ya malamu balongo pe fumuki mbangu aza na bina batela na bino ndeto kuta bongo na mikulu mizali